Salut, salut, salut la famille. J'espère que vous allez bien. J'espère que vous allez bien. Ngapenda bien angolo nzambe. Lelo mama Nadej, toye kolobela likambo ya complexe. Eza pasi eza mawa. Batu mingi balizalaka na complexe na notre langue, donc, pas ça, le problème, il y a Koulou, Bakamounor, Oya, Botaminango. Il y a Ngoana, Lelo, Maman, Nadeja, et Koulou, Bela, tous, le moi, mon quai. Bokoto, Bokoto, Bokoto. Bokoto, Bokoto. Bo to Panza, Kaka, Awa. Koto, Swali, Kam, Oyo. Ba, Paramingi, Baza, na problème. Iba, Lingi, Teba, na Bango, Baye, Ban. Notre langue. Salut, Maman Bidor, la patronne. Salut, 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 salut à toi. Ah, bon coto, vous partagez. Maman, déjà, il pour tout le bien, moi, les combos mouqués. Donc, ils ont fait sa passe, si, Pemawa. Lélo, tout le monde sur l'impéa. Impé, ba maman. Ba, mais vrai, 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 dans la. Le mandat à l'oubaka ba FBI nangai. Donc, bokoto, bokoto, bokoto. Avant maman Nadej, abanda, to pesa moi keke ta. To zebande ko ba koto koto. Oto lobela, sujet ya lelo. Pourquoi batu to zalaka na complexe à nos langues. Donc, ba mingi bazana. Bana problème et puis bana complexe na minoko oya bango moko esika touta surtout awa biso bato to vande na kati Europe yango nde toyo kolobela vraiment franchement balobi coucou mama bio de moi mama bio bokoto bokoto bo partager les vidéos bo emaka déjà pe toleka. Hi, hi, Amabia Star, Bidoc TV, la patronne d'Ande Makambo. Moi, soy à Sumba Sumba, Yende Makambo. Bon partager, Bande Koba Kota, et puis maman a déjà panza tete, photo lobela, Likambo Oyo, qu'est-ce qui se passe? Nakata ma communauté, Nabiso surtout, hein? Et Zalakanini, et on Likambo Penda Nelina Louba. Et ça passe pas mal. Au tatou la moine en bata nan zela pour la moine à lobby mounoko. Oh yo ya yo moko si ko wuta. Franchement. Et tu peux si tata moi mouke bande ko ba koto koto. Ba lobby bo koto. Partagez les vidéos s'il vous plaît. Aimez des vidéos et ko salanga bien. Et ko salanga bien, bien, bien ma casse. Bokoto, bokoto. Maman bio partager les vidéos. Bandeko vous partagez, vous partagez. Bandeko ba kota kota. Boye bisa bango déjà que maman na déjà koti déjà et bo zala kazala. Poto panda na pesi vino a quelques minutes donc to panda. Ah, mabi ya lobi ya lobi ya loko. Loko ya ya to lobi ya loko na kati. Balobi mama bio. Mama bio mama ndoyi de moi. Moi sa ki toko ti na ti. Moi sa propre. Oh, wap. Chou de blanche de moi. Penza kaka toleka. Ba panzara kaka. Ba panzara kaka mama bio. Ah, toko ti na sujet ya biso. Vous l'attendez, bande comme ça, sous Baoya, dans tout l'obéla déjà. Likambo vraiment, oh, tu es colobéla. Et ça passe, mingi, comme on a, na, zalaki, na, kati, ya, bis. Donc, bis, babé, rappelé en français, bis, kaka. Na, kati, ya, bis. Na, monaki, donc, ba famille moko pe ba vanda ki ba ki ba famille ya communauté na biso wa congolais donc mama na o mwana banda akwesa ki soye loko ko mwana lobina mususu ana lobina leki na ye
Kezwe eloko wana okwe isi. Mabango isi ka zalaki. Eh. Abete mbata. Alobine siko. Oyo zolo. Olo bana muna. Na muna. Olo bana lingala po nani. Po lo bana angle. Ngasko yako na zalaki na sima na bango. Na zeno ti asili sa. Meko beta mwana. Abeta ki. Donk. Salaki mwana pasi. Salaki mwana pasi. Po mwana mwana lela ki. Salaki mwana pasi. Ataki ki. Donc to bo ite ke to yena ba mboka oyo fo ko ye ba lang ya mboka siko zali mais vraiment ko zala ka sonite na no lang donc lang oyo biso eza lang oyo eza vraiment to bota minango eza ta bana to boti awa na ba mboka oyo mais eza important ya ko ye ku sabana mwana ye ba munoko na yo o komona ba ekolo msusu Oyo kaye azana ayo kilongo sonite ayo kilongo sonite ezata kutoya akena ba of, na ba office ba biloko boye omona ke alo bana yuta ako sala kutu apprentent donc ako sala kutu asalo kwa niti sembla ke ayebi munoko wana teni po mwana na ye kaka a lobela ye na munoko oya bango donc po mwana a expliquer bien na munoko na bango Vraiment, ko mona ke mama zipeli mwana mvata, po kaka mwana alobi na munoko oya bota madona lingala. Yango ye abeteli mwana. Vraiment, isa ki nga pasi ko mona bonga bi. Ah, mais pourquoi ko beta mwana? Donc, na mwana ke oye kwa nitike, pourquoi o beta mwana ke lange za lange na yu? Vraiment kutu ba étranger ba mingi balinga kaba ba yekola munoko oyo eza ba langi ba tumisusu e koza la mutu obala étranger mais arosala tuponi a yekola munoko na yo la kilingala arolinga a yekola ngo me yo fale kutu sala tu po mwana botami awo kitomata anglais a botami nango donc eza ndenge mwana biso so botami na kin okoyeba lingala e ato yakina na ndandenge moke oyaki na poto mwana mke po batu misu bakoma osala basambla lokuta ato oyaki mwana mke aolo bandeti ya lingala ndeti oyo ndeti etengama hey, bandeko lange oyo ya yo e ata kutu oyaki mwana mke biso nyonso pe toyaki na bapoto toyaki bana mikea me jamai ngai nabosa lingala po nini te yako na ye na mboko mwana mke fo nabosa lingala ubia po na ndima te bana na ngai baloba munoko wana vraiment eza pasi eza mawa po na ngai mama ndesi na koloba si sagi mwana na yo azoloba munoko oyo botami nango aloba lingala ata na nzela fo kosepela po kokourage kutu mwana po bana mingi ezaka pasi emso aza kuna besoin ayiba munoko ya baparent mais aza na mwa ala mwana ba difficulté ya ndenge na ko prononcer mais quand même aza ko comprendre biso pe to na bana ba botami ya menace to salaka tu mwana fo aloba munoko na ngai po ekokozala po ani to linga ko pousser batu toyokela ngo sonite po nani po naza na besoin mwana na ngai ba munoko ne kulira kweyi wana mais tangu yo de mwana yebi munoko o sinale mwe loko mo bien déplacer sika moko boy mwana comprendre mbama ke longula mbele fois batu ana kata bamboka oyo ba bakanga bango poni ni me azo comprendre te po mwana o répondre ka toujours kaka na munoko emfu ya pays msusu nse a répondre par asko so ke no belo komo ba o ngwa ki na besoin ke mwana déplacer le yo o mote ke bakangi yo po er mwana o répondre da mbila o comprendre ke ah do yo lingo tinde de te loko boy do po mwana nini a répondre ki yo déjà na langue wana donc yango mon ngai to na mona ki bona ba ki no fo na yana na lobe ya makambo po na communauté o to mona ngo chaque fois mingi salama surtout biso ba parents oyoka mwana po aloba langi wana ozoboya mwana aloba langi wana ozoboya mwana aloba langi wana
Yango eza bien te. Soki mwana kuta zolo ba munoko na ya, ya yo eza bien. Et au cause bozo voyage, bo voyager, bo kene msusu ici moko boye. Donc, mwana, obwekele mwa momo ko déjà comprendre que loko ni mama linga loba. Ou bien loko ni mama matininga na sal. C'est ça. Mais ça, c'est que oyo kilongo soni, te son toto ato bimi libanda. Ou bien nandimi te mama ndenga bete ya mwana nandimi te ya linga bana na balobaka abaloba linga la même na ndako nandimi te poko bete la mwana bete ki mwana bisa bangi kutu te batu bazali vraiment ça la kinga pas ça fait mal wana tali nga bi ata kutu biso moto ye bana miki yango awa wana ba potongwe mais na kuna linga kutu muta ye bana na yebi anglais te na yebi te na lobi ngai nalingi limunoko na ngai mpo nasala mpe tu kaka na naloba kaka munoko na ngai ata sika nyonso nasala bayebi nga bakompani nyonso meme na baklasse bayebi nga mpo ngai ata nalobi anglais moke moke lingala naza kuna te ngai ndikendela bango bola oyo wana omona ngai toujours bato mingi banaye koapresse nga bato mingi banaye kosepela na ngai mpo nini nayokela munoko na ngai soni te kutu munyonso awalinga kuta yekola munoko na ngai surtout so na tie ba miziki na biso bie na banini na tiebo mutu nyonso na bakolege na ngai ya mindele omwa bango mpe bakoti mo bayebisa ngai lakisa biso ndenge ndenge ngai mpe nazoyekusa bango munoko ngai bie ale kende na lokolo landa nga bina boye bazwa kosepela na bato bapeyi mosusu ta mosusu aza koapresse langue na yo me yo moko propre langue na yo ozoyokela ngo soni ozoyokela ngo mpo oloba ozomona ko andeti ke te esala nga boye ekosala nga boye okoya kobeta mwana ubie yo moko ya msusu kuna moni ke na bandeko msusu oyo bazalake ake esika moko azolinga kutu te bato bayeba esika ye ke ye aloba alingala te vraiment ezala honte ezala honte mpenza donc ya mawa langue na yo eza bien tala bandibu bandibu partout oyoka mwana ne aza yokusi da munoko deja en plus na baluba longo mpe nga na presa baluba baluba mwana so bandi da mukie deja bandi oyekusi da munoko c'est ça aoyoke longo nini ta na na famille mo pe na yebi na poto ayokusa mwana munoko mboka eza kolingala te me munoko ya mboka bandeko munoko ya mboka yekusala bana nga kutu mwana osepe nga bi nga biso nga nayebaka mo ebele ya munoko ya mboka ngo mena yekusala pe bana nga to nini tolingi te lobi akozala pe msusu lobi biso tokozala te mwana akoli akozala ubi akomi mutu munene ye msusu na mboka na yo na peyi na yo esika owuta sikoyo ye munoko ya msusu ayebi te baokaise nini oyo soki aza boye ekomi sikoyo makambo ebele bele fo topesa ba identité ya mama na uta wapi bakoka bakoka bakomi koluka po nini bayebake au identité na ye eza wapi po bayeba po nini ekomi sikoni po nini mwana azoyeba langue te msu bakotunde bwaka boye yo lobi ke toboyi te msu baparan no msu ba bayebisa ko ke bato ya bana surtout ba mboka biso mikolo bakomi dur mpenza po nini balingi toyebaka ke propre bapara bauta wapi banini boye sikoyo ya yo oyokisi mwana langue te eloko moko te mwana akoli msu atangi babike te bapara nanga ta baza te me nayebi ke bapara batikelanga boye bayebisa ke biso towuta na Congo ekoma ke na poste wana bakomi otunda mituna azoyeba te msusu alobi ne pe msusu pe bien ke ubia ya toza bato ba ekolo boye sikoyo loba bamanini oyeba province te oyebi nini boye te batunda obwaka ata mwa munoko moko ya mboka azokoka te sikoyo aorate poste te akorate po bamona kwani toza étranger eza to lobi ke bapara nanga bauta awa nini bo alakisi badokima nyonso ke nini epuve ke naza pire congolais ubie naza boye ubie naza angolais ubie naza ekolo boye me ntango mwana
ayebi yango te bakozwa ye te eza na Angola eza na Congo Brazzaville eza na Congo Kinshasa eza na Congo Kinshasa bakozwa mwana te mbote a Miss Élégation babi mwana mwasi ya taille moi c'est be peace hein? Merci na yo ma chérie bobo sa te ko aimer vidéo bandeko aimer des vidéos et ko sala nga malamu vraiment et ko sala nga bien donc yango pena maman ndesh na yaki pona lobeli comme o po ko mona tana mona bo pe sa nga kanda poka na ezaki deja bango nga na mikite la ki ava bango ko so to kitaki même en re na bango na nga na lobela mamana vraiment nga na lobake mama pourquoi o beta mwana azakuta azo lobango alobi na munoko ne eza c'est bien bana mingi ba msusu bazoye ba munoko te mais quand même so ya yo bazo loba ta kutu lingala ngo ya kutengama mais faut ko apprécier bango faut ko apprécier po eza bien penza pona mwana aye ba langue sous tout langue na biso sika to uta eza vraiment important eza important ma classe na bana bakenda ba classe wana bazo kende mais oroye ba m susu ba a rokoza m susu teacher na bango m susu madame na bango m susu zo ba mo eloko mo ba mais ye mo m susu na ni na da comprendre da ke ala mno ka so ba lo ba bo o e mo pe na ba classe pe ba sala ka ku mo ba benga ngo foko ya na eloko mo ye presenter sika mwana o uta basala ngo mimi na ba classe siko m suba otune ke na oye na biso eloko m suna muno kala bino bolo barani ba tuna bala na ba école bolo benga ngo ni na muno kala bino siko mwana so ayebite mo te ke mwana okanga a koma na minute est ce que ba luka benga mama na minute mama e eloko ba lo barani na muno kala biso donc ba même ba nani ba monsieur bango ba madame na bango ba ko remarquer déjà que donc moi non landa kuna bango ba lo ba muno kona bango te c'est ça ba mona ke moi non pa na bango ba lo ba muno ko te vraiment eza pasi eza mawa yango pena na yo beta c'était surtout na biso ba parents o to sala ka vraiment makasi to boyi te to yela bamboka oyo mwana deja kutu mwana e ata mwana yaki muke na bamboka oyo au kito mata akolobaka kutu em susa oloba anglais kutu koleka yo o bana toujours deja na mituna bango deja ba donc langue ata yaki mwana muke akoloba anglais em susa koleka na yo mama o da mbiso mikoto za soto komi da kokola pe moko ba mémoire emo ekoma makamu suponi makambo eleka biso tellement mkambele ka biso ebele to ala ma mikumbe bele o tala fami o tala boye nini boye donc e moko tu langi pena e moko zo ozo kipe kutu te langi yango bia o meme na kabo me mwana e ata uta kina afrique na age mwa muketa nga ye awa ekoli wana kaka zo kenda ka mama ako maîtriser na ye biso tantini moko boye awa kaka na biso na Angleterre ye mwana ya bayaki na Angleterre sika donc moi na ndazo za soa zo loba lingala ba tiso bando ka eh mono lingala makasi bo eh atala ba fete siko mama eh moko eh mo pe na ko mande te kuma sa le ko kwa mo sonye o mo mso mo le ko ku loba te vana ka tranking mana e bise nga bi te mama fifi ko na e bi ka te mama fifi sika mo na ndazo ba bongo bien a wuti na ngoku na za munoka akoli na ngoku na donc tika yi mais lelo na yebisa bino ke mwana wana oto toyebaka adoko lobaka anglais makasi lokwa ndeti lingala bakanja kutoko kokolo bana e lingala te mwana muke ayaki na ba age ba 3 ans mais lelo na yebisa bino anglais o abetaka ondima te mwana abotami na Congo ondima te aleki na mama lelo nga nayebisa ke nga be fifi omoni yo ndoko loba kaka ke ote muno akomoyokisa nga soni toke na feti azoyokisa nga soni nini boye vraiment nga lekomoyokisa nga soni mama na deja mais lelo mwana ndenge akoma koloba anglais e so bayebisi yo te ke awutaki kinshasa
ayayaki na mboko na ba age ya ba 3 à 11 maté. Vraiment ba mama toti karabana bana bazalaka à l'aise partout sur so kenesa na ba fête zani. Salaka tout mwana no aye ba langue ya munoko na yo esika outa. Eza vraiment important. Na na famille mo mususu pe balobaka munoko balobaka donc na lobaka aza angolaise. Toyebi ke portugais eza langue na biso te so to ba vraiment na nde mo bien. Portugais eza langue na biso te ya lokwa ya langue ya ba normal nde ba koniza biso. Mais ya lok sa bala peda munoko mboka. Ye bana ne bala ba bota mia we. Baloba portugais muki me allo ba yebi sa ba munoko mboka ba ba ki Congo. Azo mwa ka ba pena ki Congo. Siko ya bongo. Soki mutu ya mso mwoni mwana bo mwana bo kelo mwana mwana ki Congo. Yosko ba ni ete mwana ya ibi langi te. Nzo kate ha? Kutunde azande kutunde bia. Zako prendre mwana wana bia. Pom ayebi angla loba angla ki toko. Ayebi portige. Ayebi na mwana mwana ki Congo. Donc alors on combat la langue azo loba plus lingala lisusu donc ça bien partout et ata soki musala même na ba misala awa mingi ba pona ka bato ba yebi ba langue ebele okozana opportunité vraiment okozana chance na même na misala ngala banda osala na hotel na 5 étoiles na yebi te bato ba yebi novotel na novotel wana okoyeba biso a partir ya ba carotte wana olate pi na ba payer suko uta bako tchabina ngo po mutu o azo ko affronter a partir na réception ayebi déjà que na munoko o déjà na oké na mutu entel donc mutu wana alobaka langue boy donc ozo na ba opportunité ebele même na misala ba o perso ba nini moko boy ozo mo ba grade moko boy msu ba ninga msu ba o travail ba o bazana ngote koni ba mo déjà que o lo ba langue belé c'est vraiment important c'est vraiment important toyo ki la ngo sonite ba mama toyo ka sonite toyo ka sonite vraiment ba aimer les vidéos s'il vous plaît aimer les vidéos ko sa nga bien et sa nga bien makasi bobo santé ko aimer les vidéos na ba dedede na bino nyoso e bima eh bobo ka bo ka kaka bo e maka ba e maka et sa nga bien donc yango wana vraiment tout yo que la ngo sonte muno kana yo ko la ngo sonte so mo ana lo ba kutu lingala makas ale ki kutu na m sutu kutu muno ko ya bota mina ngo ezala ba bota mina alo ba ka dutch ou bien alo ba ka anglais ou bien alo ba ka français muno ko nyo so la pays nyo so si ko so zali e ata wa lo ba ka muno ko belé se pela nango faut ko apprécier mo ana yo wana pour yo zota la honte ndinga za na minute yo yeba kango tangu ya akopusa na lobby lobby akomi na niveau moko lobby lobby akomi na misala akozwe la ngo mbongo et puis akozwa ba poste moko ya bien akozwe la ngo ba poste ya bien po nini azolo baba lang eza ebele azolo baba lang eza ebele donc eko aider vraiment tellement eko aider tellement eko aider donc ça vraiment bien faut toyer ku sakabana langue na yebi ba mama mingi ba papa mingi ba papa ku vraiment mingi pena te na yo na mona ka bango ya mimi zande biso ba mama to za la ka to lingi te mwana lo balinga yo ko lo ba mona ko ti ba o sanga son yo ko lo ba bete o sanga son oui, mais tu es un bongo. Au chenere. Donc, yo, to boy, to oko linga mwana lubana lang o tuto za awa. Na mboka o yo zali, me ozo ye bate, ke, mwana yo wana yo linga luba lang wana. Ke yo ne mto osa la perte. Po mwana ko yeba muna konote. Aweba munoko noté siko e cause msu na futena ba camarade e msu ba ninga oh from where oh from Angola oh from where oh from Congo oh from where oh from nini boy o lobby ba ni siko e msu ba ninga na ba ba
oyo mosusu baninga na bayebi munoko wana oyo mosusu baninga na bayebi munoko wana siko bango oyo mosusu balobi mwa likambo moko oyo mosusu bazotongela mwana ye mwana mwaye ayeba eza te mpo nini ayebi yango te ye azobeta ne kaka bamunoko kaka oyo nyonso abotama esika abotami oyo azobeta elo kaka baanglais bafrançais banini badoche banini azolobaka lobaka me baninga na ye mosu kuna bazotongela lingala ye mosu bazotongela munoko moko boye me ye azoyeba ne te eza bien te bamama tika mwana oyo aloba lingala tika mwana fo koyekusa soko e mosusu oyebaki te lelo mama na deja alobi bandaka deja kaka lelo bandaka koyekusa ye langi ne eza te langi oyo koyokela soni ndinga kutu bato bakumiselako bato bapresako na langi na yo eza malamu vraimen eza bien koyokela yango soni te koyokela yango soni te donc eza vraiment bien kutu ozala na yo ozala no a l'aise ke mwana nga eyebi minoko ebele oyo ozomona yango kaka lelo me lobi nango mwana ozela yango mbongo vraiment epuis baparan bozala bien po partout nsutu na misala so oyebi balange ebele batia wana baposte mpo bayebi ke tozala moto oye mosusu moto ayaki aoluka eloko oye mosusu ye moto ayaki esika boye munoko ye mosusu azoyeba te me ntango yo oyebi toujours bawaa kokontinue kaka kobengaka yo ye mosusu mokonzi akoluka bengo mpo nini oyo akointerpele na likambo ye mosusu moto azoloba ye mosusu tuti oyoka te me ntango yo oyebi langi wana er ozoloba donc moteke eza malamu eza vraiment tellement bien bamama bobetaka bana mpona balangi na o mwana alobaki boye alobaki boye tika ya loba otika kobeta bana boyokela yango mpe soni te langi na yo eza bien bandibu bango kuti bayokela yango soni te bango kuti ezala na eza na babiro ezala wapi aoprefere aloba ne kuti munoko na bango aosala mpe sambele kowana nde tika ayebi ne kutu munoko ya mboko te akoza mpe so otunie mpe osala combien deza oyoka mpenza o ba 20 ans o nini boye alobi bane mpenza ebele oyo asala me ye aza ne kuna te asali ne sambele kolokwa nti ayebi te mponi aza na besoin mwana na ye mponi mwana ayebi munoko na bango akoza ye mosu likambo mpe emosu alinga aloba mpe asali nini akosi na ye mpe alo abwakeli mwana na munoko ale mwana mpe ntango akosala akolobela yango na munoko ye mosusu azoyebisa na babiro donc esali nini bale deja seleki deja na kati donc esali deja bien eaide deja para me yo ntango yo ya yo olingi te alobaka te mwana na nga alobaka munoko oyo te mwana na nga nini alingi te ozoyokisaka nga soni partout na okeni yo ozomona yango soni me bato misusu bazala nde kutu nde baoseka yo mpo baomona ke ta mama oyo munoko munoko na yo moko oolinga te mwana aloba ango olingi te mwana aloba donc eza mpasi eza mawa eza mpasi eza mawa toluka kochange toluka kochange totika bana bazala très à l'aise bazala très à l'aise na munoko nyonso koyekusa ye ezala ya mboka ezala chiluba ezala kikongo ezala langue nyonso kaka ya biso tika mwana ayekola olobi nango ekosala ye bien akobuka ya ebele ya ebele ya ebele ya ebele akozwela yango mpe mbongo kozwela yango mbongo surtout na babiro na bamisala partout donc ekoebe ye tellement ekoede ye donc voilà yango wana naye koloba s'il vous plaît bajeme bajeme nazomona te bamama bajeme bajeme nazomona te nazomona te vojeme vojeme nazomona te nazomona te.
yango wana ba mama mama la bisa lobi abinga kutu bana na yo kusaka bango bongo nde bien mama bongo bien ko bana penda ko ye kusaka bango eza bien makasi bongo penda kitoko atanga inga bana bana ba loba ta kutu emo ba loba ya moyo kotenga na ye kusaka bango kana na munoko mboka nazo bwa kele bomo mo baba mom ke na yebi so ezate bongo kitoko mama ye kusaba bango vraiment ezali kitoko penda bomoni mama ya biso awa lobi ye bana ye kusaba bango munoko mboka donc to ye kele ango sulu botika bana bazala les ezate ke ne batu misusu omona bapara misusu o bana nga baloba baloba lingala te bana nga kafo baloba ka angle bana nga kafo boy memi kolamba ekoma batu misusu omona yo kelongo pe soni bandeko po mwana lia biloko ya mboka nazolo bate bana nga balia ka biloko wana te bana nga balia ka kaka ba chips bana nga balia ka ba biloko moko kaka. Non, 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 mama. Non, non, non. Biloko wana o yozo. Ozo lesa bango. Akolia, akolia, olia, olia. O mwana batu misu, bana misu, su mwa. Yo emsu, mwana pa sepele, nene biloko onti me. Oko misu mwana, obes. Poni ni omesanise bana na biloko wana tro. Poni ni mwana msu na mito emsu pe. Alia onkarabi, ah, kwa mama sumba, nana shwet, nasa, nana liya kaka. Na lia kaka. Oni shwa ezati. Menzoka, ozo ye bate biloko oya biso kutunde mpe, zalaka bien makas. Zalaka bien. Bongo siko tango yam susu yo zo boya ke mwa nanga jia biloko ayante mwa nanga balia ka biloko. Dosko oke okay, pa batu. Oye oke okay, ne pa batu bo, yam susu bana wana et pas battu, on a mis au canot, tika mis sous exemple, et au canot, tika mis sous bala no kuna. Chico, ok, tika bala kuna mis sous l'andak, wana bango kuna baliaka bala nem sous baliaka biloko normal. Mkonda ou par ou lamba biloko a monika ke a. De yanga baliaka se pe bango baliaka bongo. Et comment siko erie aye. A komi kuna po, a lam biloka ta karbe bana bana mis sous la vandi o. Bilo baliaka ote, ote pa mis sous baliaka ote. Omote ke na yo mama na mbesiko yo tika bana bako comprendre yote bako ba penda ke oh mama mina lesa no to biso te mama sombe la biso ka ba chips mama sombe la biso ka ba boye mama sa sala biso ka bo omote ke oza vraiment komi fingisa sali ya edit masikini merci ma chérie komo na yo. Ba j'aime ezanga te s'il vous plaît ba j'aime ezanga te ah maman la biso a lobi ko bosa na te papa alo baki akozongisa biso na ba ba ye kola kasiko ye ah oyo ki ango pele maman keli suka bana ba ye kola ka deja po awa sutu makambo o e komi na ba de ba pays na biso partout. Fo penda mtu nyoso aye ba penda ke te mtu fa lo balangi boye mtu lo balangi siko ya boy siko oyevi atako lo bata momo koti batu no bokanga mi basala bokanga mi oh me yo zo ba identite nyoso zo lakse biso ke ba parent ba uta be basala be to bo ite me bua ke mo lo mpoto yeba mwana kanga mi siko ha mama keli tika erango boye kusaka deja boye kusaka bana bana baye ba keza important. Tozo akango teka na ndenge moko ke ah mwana nga ata ayeko ne munoka nga te o aoke nango nili pa o ba mama mingi baloba la bana bongo na yebi ebele ebele oka ah mama nda chika na yo ata lobi ne lingala ngote ayebi deja si abota ma deja awa yebi de la langa awa alobara deja
yozo mona ngo sentiment yozo mona ngo penda quelqu'un kitoko nzokande koto mususu mwana ke yekso soni mwana ke yekso soni koto musuba mwana penda ke ba parents ke pana bango donc elo ba lo ba deja karakter pana bango deja seke bazala ka bongo de ba parents na seke ba sala bana bango bongo donc ba komsa bana bango ko ni te donc ba kokolo mno bwete ba kolia biloko na biso te bana fo balia ka poni bana poto eh mama ozo sala erreur bande konyoso obo sala ka bongo vraiment na ko ba bino bolinga nzambe bo luka bo changer na ebi ke partout si kan nyoso bateso bo ozula video oyo na bande ko de m sou de asi ozara na meme ba karakter ya bongo m sou pe olinga osala ka mama ka moko olinga te ke bana no ba yeba makamu mingi ya culture na yo mama luka o changer luka o changer tika bana bazala très à l'aise na lobi ba parti ebele po nga moko na sala na batianga na poste oyo nini ke na zwelango ba nini ebele po a parti ya nini na yebi minoko oyo na kati ya nini ya compagnie na biso mingi baloba yango te donc mutu nyonso o akoya na akoya nini ba collecter directement pa nanga po yebi ke nini yako ya zolo ba munoko wana na o wana lo ba munoko wana bako sola bien siko ngane na ozalo kwani te trepete po na bango po na koyebisa bango ke maloba nini o mutu ana zolo ba donc okoza mwana kozana opportunité makasi meme na sutu na ba misala na zolo ba na zobeta se po nga moko na sala ngo vraiment na sala na ba compagnie ebele na sala ba compagnie ebele puis ba note changa na ba poste moko ya bien poni ni baby kena lo baka nini wana munoko wana donc pour e faciliter na même na compagnie donc pour mutu nyoso ko yana mso ayebi langa na te pour bat mi ba yaka na ba hotel na biso wana ba nda ko yana ba uti ba pays tellement ebele bazoya ba pays différent a pays différent pays différent mais au romona tant qu'à partir ka ya bâche ko ngai biso to akada ba médaille ba no pesa biso me ba kotia signe ya ba langue oyo siko zo loba et puis ba kotia na oyo ya anglais donc drapeau na biso ba ta british ba kotia na carte donc mutu nyoso deja tango zo ya parti deja zo ya na reception mba moko a luka a leke pa nanga parti ya bashi wana po aye ba deja ke te kuna mwana leka kuna ya te po na kozana ba difficulté ya ko loba na mutu wana mso a comprendre ngati donc a oke directement pa nanga poni ne ayebi deja ke oh wana tana lobi anglais na oloba anglais bien te mais na langue deja o ya zo loba ngane toko tozala connecté donc to connecté ngana e bien c'est ça na kena ba commenter mama na biso bio alobi loba nanu complexe moi te complexe comme complexe vraiment ba ndeko botika ba mama vraiment na e biso mama na pesa nga kanda so na bela biso to kitaki de même arrêt anga comprendre et maman yembi likam na bwende na na ebise vraiment nga za bana na nga na ye kusaka bango munoka na biso po ba surtout bano ba botania o kito mata akolobaka langyo kuta ya ko leko na musika akoleko na musika po biso eto koma ba mikolo o mo langi ya moko ah etalinga te ya mozo memela ko na nde moka mais bano ye moko akena na ona classe partout à tambola donc ye moko to donc ezamu noko ya ndere monde lo bispe to lo balingala to lo balinga po ni to bota mikuna donc oza obligé ya koloba ngo bien oza obligé même sous son mona peke ayaka de ka mona mutke mais en sous ta roza aza mukolo aye ba ba Europe mukolo ma oza ba assembler lo ba ke lo kwanti mutu mwa ye bilange sika utate nga se pela na za ba nani ba mina nga ya Congo Brazzaville na se pela ndeba lo ba munoka mboka ba ba kutu lingala te me munoka mboka ndi na se pela na bango te ande ko na biso na ba Congo Brazza a te surtout ba o ba lo ba munoka mboka e kutu a boya ka pena lo ba lingala batu misuso mona o seka même na porte bolo baka munoka mboka mama kinde mutozana soni c'est la honte hein yon to yon
to son dem te sal po yozo mona ya lobam no mboka me azoko prouver oke e sika wuti is important am no ya zoloba po yozo ozo ozo ko kolinga te oloba lang na yo ozo ko linga oloba ka lang o sika yo oyeli même bango moko kutu ba pire ba ndilango a bazar mais aroza msusu alingi congolais ou bien alingi congolaise ou bien congolais mais azo sala tout aye kola munoko ya nabino po nani po azana besoin ke naye kola munoko na po eko msusu esika ma ko ken boy bino boka so ko nti bo tonge azam ndela za nini boy bino bo lo baka bo menjo azo yo kabino kabino su bolobi azo yoka yoka seka na lo poso me munoko lo lo bien msu ya ye ko lango deja yebi me ya yo moko zo ke lango mawa yo moko zo ke lango ni sali merci beaucoup mama Sarah Badi Banga sali à toi merci yaya na présence na yo wa mama bia lo bi bi kolo msusu kutuba lo baka minoko na bango me kongole baza suka moyete yaya moyete kaka ya biso ka de mutu ba yokilango soni na ibate so ba mona langi yango ezaka ni ba ibate ke lang o eza eza facile mutu nyoso za beza aye kula na même na bakamara na nga ya ba ivoirien presque ba makama na wana ba ivoirien ba lo ba ka lingala okasona na ibiso ke na vandi nye na paso na phone oyoka pena tanga ba no okasoko ka za congolese okasenga za congolese me za congolese te ivoirien aza be pa meme na nini na mobali ya congolais me na tune nga bi oh marie elene yo oyoka la lingala wa pa bi no na yo kelongo kana na batuka ne tango to bande ko tanga na ba mina wanaza na bango tina bani ko yekola mukem ke tile lo pa koma oluba allo baka ngo pa bia okaso ko ka congolaise me yo moko to mutu mus bati misus baza ko apprecie langue na yo me yo moko ozo yo kelongo soni olingite batu ba loba meme ko lio lingite bana no ba lia biloko ya mboka no yo zo yo oye ko bango ke té mona folia foot folia boye folia boye adia mbugé adia boye eh mama ozo sale rer grave bonsoir mama Micheline bonsoir mama merci beaucoup pour la présence nabino ma présence nabino merci beaucoup na bande konyosa bobo sanate ko aimer vidéo s'il vous plaît aimer des vidéos et que ça l'aura bien. Tout le temps, sous commentaire, ma salobi, ma bé, ba para, na biso, ba salaka. O bengi si moi na na poto, moi na mouke, bazope ki sa kolo balingala, ti eza ma bé. Babo sa ni ke, eza bien moi na alo ba mounoko, na bango moi na. Nangai ya deux ans lingala et l'oropamba. Ah mais oui mama, c'est bien, bravo penza. Bravo nous oyo ksa bana bongo. Nga ezata leki nangai a botami awa. Yego tabanda ko yeba koloba nu lingala te. So loba lingala ka moi ko tenga mama. Mais em suso bo loba azo yo kabino, mais pona koloba ndo sale na passe. Mais to sala tout poni ni mwana na biso aye bakoloba. Azalaka ayata a voyage. Aye bi minoko nyos aloba portugais, aloba lingala, aloba français, anglais koutou ye mokou da bote minan. Aso na 5 langues aloba ka. Mais aso sa sou tout poni ni to ye ksusu minoko mboka. Fomo la ke mwana sa na souci wana aye ba ba langue wana pourquoi na ba famille moussous. Pourquoi na ba maman moussous. Pulin ko peksa bana mwana lia oyote biloko donc biozo mona o préféré mwana alia après ta mwana koma obese après yimo so koma oloba mwana lin ko lia mingi mwana lingi boy yimo ko zo peksa mwana lin ko lia boy mwana lin ko lia boy mais yimo o yebate ke biloko ale yimo mto wanda ko wane ko pesa bango yango donc bana pe ba komele ngo kaka habitude na bango foka balie bloko
de comme même sur moi foufou na yo hein mon pondu na yo au tieli moi na moi moi na kale au tala ka bilobe na mesa poni pana bango bali yango ti oye ba teke biloko wana eza na ba vitamine bia bien et puis eza bio nga bala nga na koma oye kusobango ne même safu na ise bango bo lia same so tu na mami what's this nga bi kolobela nga na na anglais ti nga na yebisa bango bo ayi kolobela nga anglais ti eza safu ba benga au moins yepe kuna ah safu a ko be o bi ete me nga bi essentiel ka ko yebi eza safu ah mais oui on a biso bidar a lobi Kobo ya mwana alo balingala eza kibuzoba. Ah mais oui mama, eza kibuzoba makasi. Makasi penda. Eza kibuzoba makasi. Pourquoi? Muna kwa yomo robota yango. Ba parents même tout tout ba foli saka bino ba msuku ba même na ba Afrique wana ba msuku ba uta na ba nini ba famille a bien mais au moins na kaosa tout a lingu tout moi na allo ba français te mazo sa tout moi na lo ba linga bota ba BHU BHU fami nga na pressa ke na pressa ka bi penza a bobi na kata Kinshasa mi ba parler ba nolo bene lingala ngo monique a be a sholo ba pe lingala to na ba te bele o bazake ba wuti ba pe mususu mi atant ke ba parler ba ba yaka na Congo azoloba penda lingala bien konini a bota mi kuna danser ke ba e wuti deja partir ba parler ba parler na bango deja bananda kuna bango deja baye kusaka deja bana yo kusaka bango deja bon longo ti tam akomi mutu akoli asanya azolo balingala bien izate lingala moyo ko tantone soki ni te azolo bango bien mais pourquoi oh ya yo moko wuti nango kuno bota mi kuna kutu oye kaka na bamboko ya Europa e komi kete okomo yo ke longo soni okomo mona kete bana nga bakolo ba boete bana nga bakoli ya boete po eza bien te bozo yok sanga so nanze eh hey, mama eh hey. Totika pardon si vous te bande ko bosala ka bongo botika linga mwana za très à l'aise toke sou na commentaire a mama na biso Micheline Michenza TV alobi ezali kaka ba complexe po na batu misusu. Ah mais oui mama. Ah mais oui. Batu misusu ozo oyo kolongo soni uzumi moyo kwa nditi ke so alobi boye ba mo apenda ke to wuta. Eh mama. Nzo mo nango bo wuta. Bo ba o kutu ba bazara ke a wuti na mboka. A moni ata Kinshasa te ye directement awa mba mona poto. Eh misusu ba bengi semba ba mo poto. Mais azoloba ne kutu langi yango te ou bien ya pays o esika ya zati mais azoloba na munoka mboka pene sika uti ayoke longo soni te po awa mundele ezata na kadakata ba na ba bureau mundela sala ndeni mundela zarane ke ou bien o yebi langi ate mundele kutu ye mo kutu azolinga kutu emso yebi note au tout nous sommes à besoin bazole interprète Aoutou na yo. Hein? Mama bia ba ki si kompense ya kindoki. Mwayete ya ya. Mwayete li kambo vime sale nga pasi nga bitele. Fona lobe lango. Na kominote. Pourquoi? Ton zalo kwa andeti bande kona biso. Ya ya ya. Ya ya Congo Brazza. Bande kona biso na woka. Azo ba ne muno kamboka. Ya kutu azo ba lingala teme muno kamboka. Ou na yo ke longo soni te? Ye ou te talie te. Bo seka te. E talie te. Ye esensye deja ke bozo yo kamakamba o loba. Sou pa moni ke bino bo o yo kate. E luka ka interprete yo ka mto ye ba. Aso yo ke longo soni te? Hande kon sou ba nani bandibu. Le même chose.
bangoku na bana moi ne kuta muke déjà zo yoksi da mon ko mboka na bango azo yokelo ngo soni mais pourquoi biso na communauté pourquoi biso ningi te mwana yeba yozo yimsa mwana portugais portugais za langue na yo eza langue na yo portugais za langue note loba langue sika oyo pende uti na ba fon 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 penda penza c'est ça le royo ksa mwana yo. Et puis, si moi, je suis un peu plus de temps, il faut encourager. Il faut encourager moi. Il faut que je me sonne. Net maman bijou, nandimite que maman bijou de Gazana, que faut que je me balane à Baye Baka à Dodge. Tiens, à Colombe, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Maman concept. Ndai mwana mama msusu baza ah sudrudu mama bio kutukuna sepla na mama bio na chaîne na e zateo batuzolo banini aza kuna te yoso zo mona yake alo banglete donc yonde mtu ndem to salaire azo aza lesna munoko na zoloba et puis ba mindele ba pressa ka kutu batabongo ba pressa ka bwa kaka na munoko la bino yozo kasoko anetike pourquoi soki yo yo kala munoko no soni mais na ba chaîne o nso to sala ra a wana kana ka ya ba réseaux so to sala o lo ba ngona munoko no mais ndenge ni mundele azo comprendre makambu yo lobby so po lo ba ke logo mo pa bien te akoye biso ke lo ba ke sika boye aye ba ke ondeni po nini elaksa ke munoko no wana zo lo ba wana ba ko translate tango bako translate tango akoye bake olobaki boye olobaki boye c'est ça mama na biso tout ça baki ça lobi ba sénégalais na ba guinéen ah mais oui ta ba sénégalais na ba guinéen bon ba lo ba pe ba yese ba minoko bongo ba yese ba minoko bongo ba lo ba minoko bongo ya mboka Si comme papa na yo maman na bota yo ozolinga te bana ba yekola ozolinga te bana balia biloko ana bana balia biloko ana te bana nga bwe nini yo zomona okitoko ndo doze ba te batana bazo seka yo e bana balia biloko te ke muto seko te bati misuso kwa ndeti biso boye maman de toto toka miso son te na lo ba bana nga yo vet nga ba eh bana bali abiloko te me bana nga bali ka to e biso penza yo muna ka eh te ba bali abiloko te ya ya eh zala ke somela ba ba bani di banda ba hamburger ana di banda na ba fruit wana di banda o ba ya ko lia yo somona ki to ko somona plaisir me njo ka ndo e ba te ka msu sto yo zo ba bongo nde ko ana sika za ke sale pas et puis a seki au monde que homme est-ce que pendant est-ce que aux ont raisonné de yozo boy et babilo ou tout au et bio et important pour la santé à bana yo yo aux autres et bima la dm sous au question de babilo qu'on a dit banda mais aux états et bilo qu'on a somme au messen sabana na bilo qu'on a des aux autres bon ma bango le bimoua n'a au coma comme yo poufou poufou moi n'a au bien au coma comme yo a comme yo au baisse à y car à y moment au coma souffre finga sous moi
Mona linkolia, mono boy, oh koma sugo lo babon. Oh koma sugo babon donc o bosani ke yo mokonde mtu o bandaki deja ko pesa bango babilo kwa. O bosani. Nga kutu bala nga ba linga babilo ka libanda te. Ba linga rango te. Bana nga ba linga babilo ka libanda te. Bango kutu bazaka ba prefere route msusu mukwana msusu na yesu wango ke na sala wango kutu ka ba fruit wana msusu na kasa ndao. Mwomo wa ke bana ba olio melo kwa ba lingi te. Meso sale mwa, mwa mule mule. Hein? O tiele, sutu bango ba linga pondu, pondu zanga ati na banda ku mama. Bango pondu ozwe bango mwa mikate na bango osali ozwe bango mwa surtout ba hein ba poisson wana o ozwe pedo tumbio ngo bio bio kokali nga sa depa ka bana no balinga o tieli bango wana e ba lelo kitoko ba ko lelo ngo peda kitoko yo mona ka ata sori e ata bo ake bana nga ba kieta o bien esika boy na ko yokela ngo sonite puis na ko sentir à l'aise pona ebike balia ka tout. Baliaka tout, sauf rien. Baliaka nyonso. Mais yo em tout ok, ko tchal ndakwa batukuna, man à l'aise, ponini, ba komisko ko lukake, ba kreye le sou ba no biloko, ponini, ba saye la ba na yo. Em tout sou, moutou anna salagi programme na yeke, ba nan ha baliaka boye, donc a salika mba mba la moko, batu nyonso balia. Mais ope si mndeko wana sou sou, Moussa la ponine a créé ka moi elambe li moko wana po bana no ba luka ba lia. Bandeko, ba mama surtout, bo luka vraiment ko toi na ko changer. Ko luka ko changer vraiment. Ok mama Micheline, pas de problème, merci. To luka to changer ba mama, to luka to changer. Lang na yo ko yo ki lango soni te. Lang na yo jamais o yo ki lango soni. Sepe la koutou. Bana nga ba zo ba mounoko wana. Sepe la. En plus na ba mboko ya ba Europe to zali. Ah mama. Soutou so mwa anwa yibi ba lang penze bele. Nga kouna luba nga bi bana fuba yibi yo ki la mounoko nyonso. Na ba ki si saji ba kota ta na ba ekole ba prive mousous na ko komisa bango ba ye ba ba langi nyonso. Po so ki a komine ba poste moko a sinisi universite la zi mousala. Dona ebi ke a ba ko zwa penze loko. Mwana ba ko zwe langa e loko penze o mbo ngo penze a zo retrouve. Po ni be si ka la ba poste ba tchaka ba opo ba ye ba da ke mouto a zo ba da ba langi bele. Donke a ozada na poste mo ba tchaya ya bien. Et puis, il y a un gagné mbongo ndere morte na baninga. A rosa pe na ba avantage e belé na kata ba compagnie. E zata mwa na lobara. Eh, tobo ite mwa na nga loba pena ba lingala mwa etengama. Ti kaya kaka loba kaka lingala yon etengama. Yo zo mwa na etengama, me eza bien po ezo ko ede. Ezo ko ede yo zo ye bate. Ezo ko ede mama em susu yo zo ye bate. Ti ke kaka loba ka abongo na muna kwa na kaka ndeke tenga ma yo ti ke kaka loba. Do yo mogo o komprende te ke, e, mwa na nga yi, abande ki koko loba langi o te metan le lo akoma bo. Eza bongo. Eza bongo ba mato fongo la miso. Vraiment na komi na nga ko chité merci beaucoup de bande konyo so so bo aimer ki vidéo te bo aimer vidéo s'il vous plaît aimer des vidéos aimer des vidéos s'il vous plaît Uniproc bonjour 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 à toi merci beaucoup na bande konyo so boza ki na ngai vraiment bo santé ko aimer vidéo so ko bo santé ko aimer vidéo o bimika libanda pouce bleu et ko salanga bien et pourquoi pas oyo ko zongilanga lisusu na commentaire et ko salanga bien merci beaucoup na bande ko vraiment ya belé ya koloba ezali mais tande mutu et pesamiti vraiment je vous love trop bande ko na osuka kana surtout na obeta pena cité na communauté na biso pe na obeta cité toujours na ba mama pona yebi ke ba papa pena minga moko ba tchaka na bango vraiment un moko kapenza te
na makambo etali ke mwana pa luba boyo e mo ba boya rate papa pele ko tala ba ki pate ya ndebiso ba mama e moko o mwana ko aneti ah mwana nga mwana luba boyo ya te mwana sala boyo za te mwana ya biloko ya mboka na nga za te donc oye ba te ke ozo sala erreur grave mama ozo sala erreur grave to luka bana na biso ba ye ba ka munoko na biso sika to uta soki mwana alia ka biloko wana te luka o pesa ki ata petit petit baby loko zo pese muke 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 zo mesanise muke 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 na kolia si mwana akwa adapte akomi kolia ngo bien po stango zo andi koye kusaye kolia muke muke arusani akwa adapte metan yo pesa ki ngo te yo mes o mensaye kaka yo baby loko libanda yo pesa ki ka baby loko mingi mingi oni ko sele ka baby loko kaka o to lia ka awa mingi mingi arusani akomesanisa pene kana wana bakolia pe kaka ba fruit wana bakolia kaka ba hamburger wana poni yo ndenge mama opeselaki o ba pâte o opesaki kaka ba pâte chaque jour kaka ba pâte ozo ba te ozo pesa pe mwana bon ozo bebisa sans oyeba luka mwana ayeba langi na yo surtout po ezaka tellement e edaka na makambo ebele eko ede yo so mwana ebi munako no em susu yo okoza loke na bureau moko songolo ozoka ozokoka te mwana antake ye ayebi langi wana sika peini oso bozali ako explique yango bien na munoko ya mboka na yo donc okozala a l'aise bana misusu pe moko batangela pe ba parents na bango ba lettre pona nini ayebi munoko wana sika ya botami et puis azozwa lettre wana azo translate yo makamba komi na kati ya lettre na munoko oyo bot oyo utan soki mwana lobaka bolobaka lingala azo explique na lingala mama balobaka boye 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 balobi boye boye na lettre donc eza deja ke bien pour na eza ko faciliter donc to luka to changer to luka to changer e kozala malamu e kozala bien bana fo ba yeba munoko na biso bana fo ba lia biloko ya mboka na biso to yo kaka soni te ezala olobaka chiluba ki Congo. Donc munoko nyoso kaka oyo yebi. Loba oye bango te me soki oyebi. Sala tu bana na yo yekusa bango. Yekusa bango. Ekozala malamu. Ekozala vraiment malamu na langi na yo et puis oko senti à l'aise. Luka ozala l'aise bana pe bazala l'aise. Bonjour à mama Vanessa by design. Sali à ma yaya chérie. Donc, salut à toi. Merci Nabino, bande konyoso, bozalaki. Bobo, ça n'était qu'à aimer vidéo, surtout. Maman a déjà bêta cassé. Maman a déjà kenda, nan robo, Nabino. Merci beaucoup, merci, merci, merci. Merci, maman bio, merci beaucoup. Naba présence Nabino. Vraiment, na komi na souka, to monani, à la prochaine. Bisous. Bye bye. Bobo sanate. Maman déjà kenda longo nini na lo basu ni na suka. Que Dieu vous pambole. Que Dieu vous pambole à tous. Nzambalo la amo na bido na ba onyoso yangai. Onyoso bozai ki nangai baneli ti na suka. Nzambalo la amo na bino. Bye bye.